Awangana vandi motema mobongite o ngakombe omone sangai bambanda na miso ngawangana vandi motema mobongite o ngakombe omone sangai bambanda na ila paneri l'Africa njaza kompa Afrika na kee mobembo simana ngai banzaka Africa. Shana zigebota ni makulaka. Kontra wana izaleki kontra ya 40 jours. Faibo beta 40 jours. Mama, yaki son. Yambwana, tango toke, to prepare. To beti yangwana okagike to komaika ko beta to beti du 13 au 19 wana na kati ya Olympia Shanya zigebota ni makulaka wana bo sisi pena le 19 wana bo vandie zaki ndenge ni bo akine sengo ke mostala bo elaki esili kitoko yaki ndeni na suka wana papa kasa mama kozonga tozonga ki tozaki ne sengo te aki ne sengo te tango tuye soki unani okabilinga bie nde okabilinga yebo mem Shanya zigebota ni makulaka Papa kasana toke male malembe. Tango bo sisi konser wana mobutu atinde libino avion te. Atinde biso avion. Atinde mino avion boye kishasa boye kosa batourne. Me yambo tena koma nanu wana papa kasanda. Kontra obo zaki nango bino na monsieur Bruno. Tango bo sisi bo beti ba miziki wanyo swe sili. Moto na moto zwa ki mwa envelope na e. E pa wabi. Oh. Biso to mwona ki ata un franc ya nani te. Envelope wa bitozwek biso tangwana to bete ka concert abuo pia to zongi na kichasa oh eloko moko te shanya zigebota ni makulaka tiago lola nyuze makambo Studio Diego Lola News, Studio Diego Lola News, toza penza na misala ebele. Awa toza pena audiovisuel. Awa nyonso okoluka na katia Studio Diego Lola News ezali. Toza li kosala ba photoshooting ya kalite ya bien. Toza la ka ba reportage ya ba mariage na bino. Toza sala ba collation, ba anniversaire, reportage mobimba, boza na day, boza na eloko nyonso bolingi ba film. Mais balaxamon audiovisuel biso awa na studio Diego Lola News tozo sala misala wana nyoso yope mutu oyo olingi sport na yo publicité na yo memela biso sport na yo benga biso bisika nyoso na ba numéro na biso bomona kana se ya ba émission toko yamba yo pe toko sola na yo mala toza na Facebook Diego Lola News toza na TikTok Diego Lola News et puis tozali na Twitter Diego Lola News na YouTube na biso pe kaka Diego Lola News et bongo Ba adresse Nabiso Ezali, Avenue Victoire numéro 37, Avenue Victoire numéro 37, commune Yakalamu na quartier Kauka. Commune Yakalamu na quartier Kauka, référence Nabiso Ezali école de navigation. Tango komika na école de navigation au bois ki mi super na mupandi au mona studio Diego Lola News mir Nabiso Ezali en jaune to comment na studio Diego Lola News nyonso Ezali parfait. Shanya zigebota ni makulaka Tiago lola nyuze makambo Rendez-vous na msu batakala Ekoki mbote na bino bana membre Salut ba bonjour ba bonsoir bana membre ya Diego Lola News c'est mon makasi koza sou liboso na bino na tongo ya lelo pona ko présenter émission Ngunda ngamoko à la présentation Christelle Kande balobi la matre na pesi bino mbote makasi sika boali biso
Diego Lola News toza pena au grand complet na sima caméra kuna na zana vuluzi a uta la son lumière équipe technique ya Diego Lola News toza vraiment complet. Merci bana membre na confiance au borosa la chaîne ya biso ya Diego Lola News bozo aimer bozo partager be mission na biso bozo landa biso penza na bokebi mingi po aya masona na biso biso batakala to rappelle mama son na biso batakala ndenge ya la kakabala membre na sepeli ko kozali boso na bino lelo parce que nde na loba mikonyo songunda sika invita sika ngunda sika invita sika mokile tondi makambo ebele bongo lelo penza na apena moto akala penza na plateau lelo moto akala kala pe ndenge biso to linga apena moto akala na moto akala papa Zali chanteur auteur compositeur na kombo ya Kasanda Kashama René Carré ton na tangi kombo wana bana mambo baza bataka lokwa nga bayebi kombo wana ya Kasanda Kashama René Carré oazali chanteur auteur compositeur abeta na Africa Fiesta Internationale et puis ayebi masolo ebele ye penza na mikolo papa tabula ya betaka Olympia pendant 2 semaines et Olympia e bandaka penza et bandi le 13 décembre 1970 ti le 19 et ko souki sa papa alara na kati et bon lelo to yambiye ponde boye bi kangunda papa boaka kangunda banda ba seri wana atimbelaka deja ngunda et bon lelo na yambiye po to sola masolo ango papa Zali vivant za ba icône tant wazana na bon moyi to wela wela et to kata kata ba parti na biso po mokilango ya laka ndingwa to boy to yamba akaba to soki moto akei o azala kate tango moto azana bon moyi to yamba ile to kubeta naye masolo ya Olympia de Paris to kubeta naye pena masolo ana ndenge e ya laka kaka bon bana membre na ko ko bande mission boete sans que na pesa mbote na ba partenaire a Diego Lola News ye moko patron de patrons les boss Diego Lola to pesio mbote yo na mama Matimbo a Congo kuna na Paris na bana nyonso na ndaku mbote na binu na kemba ngo pesa mbote na mbongo plus mbongo mbongo contre mbongo balobi Jean-Claude Mabanzu mbote na yo esiko yali mbongo plus mbongo est égal à mbongo kaka yo motaliku azate yo na franke to mokonza Villeneuve Saint-Georges babi Villeneuve Saint-Georges na maboko na yo na pesio ba salutation yo na Daniel Kombo na Lausanne Daniel Kombo moto mbongo na pesio mbote makasi ngunde bandi bana membre ndenge na luba kaka kotala ka ngunda ndambu te poso kotali ndambu ko rate o koti mbala moko o aimer o bandi ko partager o vandi kimo bandi ko landa ngunda na yo na zo koti sa papa papa Kasanda Kashama bana membre bo mona papa Kashama papa Kashama mbote na yo mbote mama mama kande papa na yambio a na chaîne ya Diego Lola News qui te vendu ana et a qui te bana membre qui te batakala batakala ba otala osoza liloba oloba bango opesa bango mbote tokota na masona biso bana membre na pesi bino mbote mingi mende ayez pitié de moi les amawa pona nini na lobi ke zamawa ngai ne na tikali na bomoli parmi batu oto kenda na bango na Olympia de Paris ngai na tabule mama suka ko tuna ba question nayo. Merci bana membre boyo ki papa nenga lobi wana to koti siko na masolo na biso ya mbote to banana opesa Kasanda Munama Alain papi na pesi mbote wana mwana papa yenda sali ke to kutana papa to beta masolo ndenge zala kaka papa ke so liboso na otu na yo ezali papa Kasanda auti wapi azabuta auti na province nini et po abota mina libota ndenge bon ngai nazali Kasanda Kashama na botami le 10 septembre 45 na Bakwa Sumba mwana ya Meta Wankashama de mama mwana ya Chibanda Bilolo de tata me basi bakufa nyonso papa oyena kishasa na nini ni polo bo botama na bakwanga na Bakwa Sumba na Bakwa Sumba kuna ba mwane tu betwa bukuna na pesi bangombote wano yekisha sana nini
Maman, na ko rappelé yo ngana za mwana mawa na yaki na âge à 3 ans tata mwasi na nga mujinga mujinga nde muto akoli sanga na eyala 62 kakawa na papa René Kamundala oyo kombo ya René zali kombo ya titeur na ngai tango maman na ngazaki na zen nde papa René mobala tata mwasi ba yena mujimai alobi soko boti mwana oyo opesa ikombo ya René tango ba boti ngai nde bapesi ngai kombo ya Cassandra René. Merci papa. Ou ali marié? Papa ali marié, père de combien d'enfants? Naza marié, père de 5 enfants. Maman li kamba koka mwa. Maman yo na vandi wana. Na moni maman. Ba maman bande ba komona maman. To pimeli ba maman. Ba pimeli ba maman. Maman li kamba koka mwa. Kande na ngai nzamba pesi nga beka mwana mwasi moko. Mi bali 4. Meloko nzamba salinga bien. Bango misato. Oya liboso azali maître ajusteur. Cassandra Mubasunga wanande fiston yana bango. Oya mibale Cassandra Chibanda Giovanni on a combo tata na ngai. Yazali professeur. Oya misato, oya mwasi, lisu moko yongai na tawo yanga yona. Kombo na ye Cassandra Boisson Komba Dorcas Hélène. Ye asali biochimie. Bango nyoso to oyo nani Giovanni professeur. Asala nani konani nani sciences commerciales. Oya mwasi asali biochimie. Oya suka avant dernier oyo Cassandra Kalala Christian yende asali elec avuti kosisaka mikolo. Merci papa. Autant que c'est na oyo mosusu oya suka oyo ya azana deuxième secondaire Cassandra Kampela Godet. Merci mingi papa ya malamu po autant que sibana. Tekutu te nani afriza fiesta oya taburo yoshuro. Nzembo na sala ki avanze. Eza nzembo ya mama Toto monama. Nde mama ya mwana na ngai liboso oyo Alain papi Cassandra. Sherman ndenge babina kaye. Azali c'est un ingénieur informaticien asisa na ista. Nde mwana liboso ye nde muto aza na Londres. Nde yaya ya bana nyonso. Oya mibale wana mwana ya mama Kayowa ye pa kufa Cheri pabenga Cheri Cassandra Cherkas yaza na Paris. Donc en tout bango nyonso to ba ali 7. Si ça. Merci papa po bana batangi e ya malamu lelo penza papa to rokende po masolo ya pena ebele photo solo pena masolo po en tout cas papa Cassandra musala bosali e ya pena musala munene. Na kobana nanu papa Cassandra e komi ndenge nini yo okota Africa Fiesta International. Africa Fiesta International na koti tango ba Rochereau ba ye potonga na za na Liège na école supérieure de commerce et d'administration ba kuti biso na orchestre na biso Los Nikelos na ba fundu kota na ba Teddy Kinsala aye ba pasi paki na concert na biso ba tali ba sepe ba yo kinde na za kuyemba alobi na ngalobi soki oye na kolinga oyemba na ngai ngalobi problème yate tango pe toye na juin 65 pa 65 64 65 toye kokuta ba ona vis-à-vis kaka nani na vis-à-vis tokuti ba mbazo beta nzembo ya Afrika mukili mupima ndiye na Roger Zedi na banani wa alors fundu kota ayepisi ba ngalobi abi seigneur toza na Rochereau na biso apoto akoki koyemba
ça va, à quoi que yem. Alonde, alobi yemba nzembo wana na yoka. Nabi nzembo, na koyem bezali Afrika mokil mobin. Babande, pam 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 Motema mo bongi teo Mba kombyo mone sangai bambanda na miso Nga wangana vandi Motema mo bongi teo Mba kombyo mone sangai bambanda na Ila baneri l'Afrika njaza kompa Afrika Nakei mo bembo simanangai banzaka Afrika Na Kinshasa, na Matadi, Penabo, my Umbe, my Mongalae, Equatereo, Kivu, Manyemba, Katani, oh ye, Balingi, Kobina, Music, Africa, Africa, Ila Kaleni, Koro, Jero, Jero, Shore, Willi, De Show, Africa, Wanda Town, Name Dengona, Ushura Lubite, Ozako, Makalukolangai. Okoya ko yembanangai wana biso na Los Angeles wana na Bruxelles tango peto zongi nde masolo wana nde ekote kokoti bala moko orchestre papa René mutuna moko yelinga place wana ko yemba nyinga ekota ka munoko ni wana na ndembo wana uti ko yemba siko ningala Ezaka eza ningala. Ningala. Mais place moko yemba ningala. Ila banere l'Afrika njaza kompan. Wana nani Swahili. Ekota ka Swahili. Swahili. Po bato msuba kanta kango lokwa mwa anglais, lokwa temwa nini, esali kitoko mi. Wana zaka nzembo ya Rochero yemoko. Nzembo ya Rochero yemoko. Wana na 1965 yo koti sukoyo, Africa Fiesta Internationale. Tango koti atanke chanteur, boyo ka inabinona papa table ya randenge nini. Tope ba chanteur nini oyo kutaka tango wana. Te mama, wana nakuti kaka bakabwani yena Rochero, yena Roger Izen. Bakabwani deja. Bakabwani makambo ya nani oyo ya ba tribalism oyo, ya bandile lote ya yaka. Bakabwani, siko Roger akeko sala orkestre mususu. Biso to sali siko yo. Naina Rochero, Tosali African Fiesta. Biso mibale kaka, tosaka ba chanter mibale. Nde sikoyo, na sali nzembo ya nani avanze, nzembo ya mwana nangaya liboso, oyo ya mama Toto. Mama Toto, oyo mama ya mwana nangaya liboso. Na mama Antonine Monama Toto. Yendo yembe la kanze nzembo na. Ngaye avanze, Salandenge koki na bomoto nanga nga mobali na kombi konzemba nzemba lokolanda kwezangi likolti sepo na ye na sala koboni nga ye avanze salandenge koki na bomoto nanga wana ndenze mura sala ki mama ya mwana nanga liboso me papa ka sando wapi na mongongo mongongo ya linano eloko nyo saliti na ajo o garder kaka voix nayo ne bite nzaka nzambe kaka nzambe moto alingi evanda izala me tango wana papa ka sando wa oyembela ba mama mingi ya kaka chanter nyo so to oyembela mama oyembe basi batango wa ko adorer ba mama mingi hein me banzembo wana ya ki banzembo Tozaki kosa de façon ya ko kumisa ba mama wo ba boteli biso bana nde to boteli to nde ndenge to kumisa ke ba mama wana Rochero pa kumisa ke tete nga dios yanga na yo esili na longoli pe motema pona ebite e kokie To banda ki alliance yanga inayo banda bo mwana na eba ki tete soko koti kangai nakad ça c'était la voix de Taboulé Rochero merci beaucoup papa Kassanda en tout cas
kitoko mingi na ndengo koyemba bandembo wana tuka eh bana mambo kwa la muto akale ya kelenge po bandembo abwe vraiment ko fana yo wana muto akala oko revivre ba biloko biloko akala eko sala bien wana ko pesa mbote na colonel Freddy Lubuena dio kuna na Suisse na pesio mbote yo na les boss dio dia kesi na Paris. Je vous salue papa okoti et pa Rochero. Je suis un peu plus de temps. Faute à tailleur, il y a un tonga à pantalon, il y a un conda mouchop. Tu vois, Anga et Selina n'a pas de sang. Peut-être que, à Saline Zembo, des fois, enseignant, je suis moniteur, je suis un bon moment qui est au côté. Je suis un bon moment qui est au côté. Je suis un faute à nani, faute à tailleur, il y a un tonga à pantalon, il y a un conda mouchop. Tu vois, banani est un conda. Bambuta single bakumi kuno bangi babwenda fwa bakufula kofokofu yangona turubagite president abaxila bangombongo nde bapaxila ke bangombongo tala ndenge sikoyo eye kokota na ndenge ya fashi beton et tombe penze kitoko yangona papa kasanda dans le boutique à Lyon, à Rochero, Bobando, qu'est-ce que vous avez dit? Vous avez dit que vous avez un leader, un chanteur, vous avez dit que vous avez dit chanteur vous avez dit que vous avez compositeur que vous avez compositeur. Tango, avant que vous ayez l'Olympia, Tu es un bon chanteur, un bon gars, na grand sœur na mususu te tokambati bango tokambati babi toye na mama na bango awa to sombele bango lopango kaka na bandalungwa na nzela ya kokende na bandal wana de place to sombele bango lopango bozoka papa ndombe na kikwiti tamboke production toke toye na ye to sali nzembo ya asali nzembo nani Hortense, na sali moyembi mosala nanga ezalaka lokola soda na kosonga kotala yo motema na mboka Braza na kokota na masuwa na chola mpona mona yo umuda. Merci papa Kasanda tokoba wana boke Olympia. Mais il y a un peu de l'Olympia, il y a un peu de l'Olympia, il y a un peu de l'Olympia pour préparer l'Olympia. Mais il y a un peu de l'Olympia, il y a un peu de l'Olympia, il y a un peu de l'Olympia. Na Olympia, il y a un peu de président Mobutu. Il y a un peu de l'Olympia pour préparer l'Olympia pour préparer l'Olympia. Pour préparer l'Olympia. Concert yancele pona nani Rochero osa yomoko ozo kene nandombe opetum na Kasanda René Carré bo bimisa lokumu ya mboko ya biso ekende libuso de tokeyi toke nani ni nancele toke nancele wana toke nancele to sali ba répétition na ba nzembo mingi susu ko to se bosani bosani amwe ke na tala na nani imsinga na nani wana
Contrat ngonde bozwa ke zalaka ya combien de bozoka contrat ndenge ni pour bobeta de du 13 au 19 et alors contrat ndenge ni boyo kana ndenge ni contrat wana zalaki contrat ya 40 jours fa bobeta 40 jours maman ya ki son yambona tango toke to préparer Tobeti yangwan oyokagike tokomaika kobeta tobeti du 13 au 19 wana na kati ya Olympia mebongo bongo na kati ya baba banane banani oyo ya banane ya bato ndeboko salo kwa nde baloba lelo ba showcase bozo beta beta pe ba bisika mususu Olympia de Paris wana Ba jour wana nyoso boye lelo bobeti boye lobi bobeti boye lobi kula bobeti est-ce que par rapport ya voix ya mingongo na bino batang wana est-ce muta ko musicien ko beta beti lelo abeti lobi abeti lobi bubana bobosala ngo ndenge nini biso toza ko beta tous les jours tozo beta mikolo nyoso ezate wo to beti to vandi to pemi rien tozo beta tous les jours et puis toza na biso na tina moko ya ko pema te Vous avez obéi de telle heure à telle heure. Tu bandi de 20 heures. Ti tang mususu 3 heures du matin. De 20 heures à 3 heures. 3 heures du matin. Bo beta kaka. Tozo beta ba de bandani ba tensions ba baza pe ko bikobin. Plein. Plein. De lelo e ko matang supo Olympe ya rasena likolo te. Na sena likolo. Bazo tonda pena likolo pe na si. Na si. Bozo beta ba répertoire ndeni ni papa Kassanda. Bo beta lelo bo beti ba ndimo mususu, lobi bo beti mususu, to bo beta ta ba ndimo bo beta ki lobi lelo bo ko beta mususu. Eh. Toza ko beta répertoire na répertoire. Lelo to beti mususu, lobi to beti mususu, lobi ko beti mususu, lobi ko beti mususu. Faut pas que
nani kaka banzembo moko te bilamba na bolataka ba tia rocheo liboso ba uniforme obunos bolataka ye moko monsieur Bruno mutasomba kango to ezara proposition na bino mo bolata ndengwana monsieur Bruno kokatrice nda mutasomba ki bilamba wana ye moko asomba ki patonge liboso nde tolataki jour à souk ya la randengi ni le 19 wana jour à souka ezalaki kaka te tobeta tobeti yango ne tolobi nde nanta tolobi nani onani nalembi ye nalembi ko jejena wo kamati ngai mobali nde wana ne tozo kobeta wana le tosukisi tokati le tobi wana bosisi pena le 19 wana bovandi ezaki ndenge ni bwaki ne sengo ke mostala boyelaki esili kitoko yaki ndeni na suka wana papa kasa mama kozonga tozonga ki tozaki ne sengo te aki ne sengo te tango toye soki unani okabilinga bie nde okabilinga ye bomemo papa kasa na toke male malembe tango bosisi konser wana mobutu atindeli bino avion te Atinemi so avion. Atinemi no avion boye kishasa boye ko sa ba tourner. Mais yambotena komana no wana papa Kasanda. Contrat obozaki nango bino na monsieur Bruno. Tant bo sisi bo beti ba musique onyo so sili. Moto na moto zo ki moi enveloppe na e. E pa web. Oh. Biso to mona gata ata un franc ya nani te. Enveloppe web to zo ki. Biso tango wana. To beti ka concert. Abu pia tozongi na kichasa te oh eloko moko te bana ma eloko moko te tozwa ke eloko te rien papa kasanda omoni siko fandi wana bana mambo baze bele ba rolanda yo baye ba masolo ko leka biso nde to fandi ya eloko moko tozwa te bato ba moni penza ke bo sali musala munene bongo oyo ti lelo na ndimite ke musicien moko lelo ko ni mari ko beta no limpe pendant 2 semaines jour pour jour na ndimite bo zo eloko te ndenge ni contrat ngo ya la ki ndenge ni bo signa ki contrat te na monsieur Bruno contrat to signa na bina rochero ba signa contrat na monsieur Bruno Cocatrice mais na kati entre nani Rochero na monsieur Bruno Cocatrice tu es bien loko nini bango nani banani basolo la kite popon en ce qui concerne bon tu es bien biso te parce que biso tozo et loko moko te tozo et loko moko te to koma pe nani na mboka pe et loko moko pe tozo te Tozali ni décoré tina secondo na zo solo na bi. Vraiment, on n'est pas décoré et par contre, ba léopard ba nini ya ba joueur na 68 bazwa banda kuna lemba mais tina ba voiture mais biso ilo ko moko te tina lelo. Ngai na kotike la bakoko na ngai nini? Bakoko na ngai bakozwa nini? Président Fachi ONG ya Mama Nyakero, Denise, Tshisekedi, Antoine, Félix, Chilom, Mama Yokagana Nungai, Ange Fouila et Lusas, nous avons vu la Hainz, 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 nous Merci, bana membre. Malobe silinga po fa ina tikela papa aloba a s'exprimer parce que na tikali et salinga lokwa malile kotinga ipo koloba ke papa bozu et lokote na musala bosali en tout cas na ebite bataka bali aba rolanda biso bozu et lokote na ndenge nini siko otango bino bomonite bosisi musala bino na rochero bosololi nini alobi ni te meseo Bruno ala kibiso to e ndenge nini et loko moko ezakite Et raison pour laquelle on m'a dit que les musiciens, tant que ngai no kite mama kufi nake na mboka kuzonga na zongi yango na vonda na ngali belao nde tango na sali mikando yo ke a zongi sa banzembo na ngai na bi sone kango mama est-ce que futaka Tozo ke ni malembe papa Kasanda. Tango olobite
bosilisi boye kuzo tant mobutu atindi jet privé ezubino boye a bosali tourner te ya biso ya ya Congo a bo beti beti ba concert ebele yepe mobutu at quelque ko renumérer bino te bosu pe lokote eloko moko te eloko moko te ba décora biso te ba pesa biso ata un franc te n'y a rien eloko moko to zote bozo eloko moko te. Et par contre, les joueurs, les voitures, les bananes, les locataires, quand on a le novembre, il faut faire un abîme. Il faut faire un bon travail. Il faut faire un bon travail. Merci, papa. Pour que l'on ait un bon travail. Pour que l'on ait un bon travail. Il y a un bon travail. Comment faire ça? Banda de à comment 2000 banda 2005 tina leloyo 18 ans nazwa tambo to ke malé malé mbé papa parce que mikanda moko ya liawa il faut na tangela ngo bana membre batakala faut na tangela bango ngo po bayoka ete mikanda pendi zali to tanga ona kati émission awa to tanga mikanda wana mais yambo te to tanga mikanda oyo papa Kasanda. Zali batumi balé. Mwana Roger Zaidi naye Rushuru. Naibi toke malé malé. Nangi kotuna question moko. Décalage moko esalama ko ba décalage ya mwanité. Ezalaka tango bino bobetu wana ezalaka Africa Fiesta International. Après kokoma Afrique International. Et là on est salama kapo kombo changer ndengwa. Tango wana sikoyo bakabwani. Roger Izedi akeyi atikali na African Fiesta. Atikali na African Fiesta. Yangona Rochoro wa sali Afrika International. Wana biso tokeyi ngai ndombe na ye Rochoro bagivano baba bamizisemu subaye. Wane ya lukwani bandili kuna avant Olympi. Mena kota ya kesuana puna mika kuyeba difera suwana nini nizalaki. Siko papa, yona Rochero apre kouta tourne obo salaki ya biswa Kongo awa, omobuta tindaki bino, tango bozongi na kishasa relasyon ona Rochero ya kindengini. Biso tutuwaki na biso kaka bien ngana ye. Tutuwaki ye alingaki nga mingi, tutuwaki kaka ngana ye. Toujours, tout ça, autant pour la Kakanganaï. Kakanganaï. Ce qu'on bon, monsieur Bruno, a bêté à Bino Olympia et au Félé, il y a solo te bovanda pena yona rochero bobo ebite, to bêté à Bissau Olympia, kaka et au Félé. Tozon a Bissau et loco moko. Na rochero pas ou et l'orote. Est-ce que Bissau toye? Est-ce que Bissau toye? Mikanda y a signé qui est-ce que Bissau ton monango? Bissau toye bigate, to bêté à Olympia. Il n'y a pas M. Bruno Kogate, ça va. Yeah. Merci. Naza Mokanda Oyo, Okomeninga Oyo, Oche Awa. Mokanda Oyo, nao mounonde, men, ezali, nao tangi la mouba na mambo ya ba yeba. Yona tabule. Tangi la mouba nani, Mokanda li boso. Après, tango nasali Mokanda Oyo. Soko mouni, zela. Omori mukandoyo. Tango na sali mukandoyo ndesi koyo Rochero abimisi oyo nde mukanda na komela batu nyonso tu. Me na komela ki principalement batso di boso Izedi mwana Martin. Mwana Roger Izedi. Naye tabule Rochero batu na mibale li. Yambo te tout temps ba lettre au comme bon mikandango et a ki pona nini po bana mambo ba comprendre na. Ona batika kotia banzembo na ngai na ba support na bango. Parce que bazako zombongo nga na zako zombongo te. Tina lelo. Banzembo oyo pe kisa ki bango yango ezali awa na koko tanga ba kongo banzembo wana. Na ba edition wana. Nzembo lokola kasala kasala awazei litea muoso zunguluke
Mwametela wa Chikuluka. Wana yana Chiluba. Ya Chiluba. Artaz. Artaz Minette. Na dada Alphonsine. Anu Yeya Mubutu. Mubutu. Na Mbuli. Wana nyo so yaba titre banzembo na yo. Banzembo na yo. Composition na yo. Donc, je suis Roger Iseidi, na tabule ba beta, et je suis un peu plus de cause de ça. Bon, on a un bon moment. Bon, on a un bon moment. Et puis, ça s'aime. On a un bon moment. Oyo mukanda o ezali sko réponse ya Rochero apesa ki yo pona mukanda yo komela ki na mwana pe Roger Zedi ah to banaka na mukanda ya Rochero do bina tangela ote ba mambo batakala na otangela ka papa po boteni nga rigueur tena osam sala papa bina tanga mikanda o yali acte lokola Rochero a reconnaître ke ba nzembo wana ezali ya yo na otanga ona français ba mambo po na ba pe moi aya moi langue en ba batakala ba ezali autorisation de faire bon tout tanga autorisation de faire presse les CD na cassette je souligne honorable Pascal Taboulé wana komi déjà a komi déjà honorable ah d'accord et ali a kalate ezali ya 2005, le 23 février 2005. Na otanga bana membre, je souligne honorable Pascal Taboulay, éditeur responsable des éditions Issa et Flash, conformément à l'ordonnance loi numéro 86/033 du 5 février 1986. Certifié par la présence que les œuvres de M. René Kassanda Carré, AC numéro 83-0396-71, Soneka sont sa propriété intellectuelle intégrale. De ce fait, ce dernier est autorisé à presser ses œuvres avec les supports des éditions Issa et Flash. En foi de quoi la presse autorisation lui est délivrée pour savoir et servir ce qui est des droits. Assigné Taboulay de Tolobi Awa le 23 février 2005. Papa Kassanda, nanis ko ko comprendre mukanda oyo. Ayebisi son, ezalo kwa tabula ayebisi soneka. Soneka. Te apesa yo ba droit d'auteur na yo pour na banzembo wana. Mais a signifier banzembo wana mukanda ote. Yango nat. Omoni ke ezali motema moto muraza motema na yete. Omoni esoki ngai banzembo wana ngai moko nazala kana ngote. Mbele yo mama na ngambi ro yebya ondelele kuyebate banzembo wana tena lelo oyo wana ndi mwana ya Izedi mwana Izedi o mwana Izedi siko a reconnaître peke a reconnaître ba evre kaka oyo do ona tangi wana banzembo wana ba wana nde tata na yepa zwaiki ba mususu na kati na nini wana donc ceux qui n'ont pas le monde comprendre bien, Rochero a coaché un dengue naïe, Roger essaye d'y aller à couper un bangopé un dengue naïe. Yo suko tikali le quoi na katikati. Na tikali kaka nani moto terimi pamba nani o nani o yako nani ako sali lamba. Papa Kassanda, il faut éclaircir ba na membre ba comprendre bien. Tant que vous avez un peu de yona bango boyo avez un peu de temps, vous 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 avez un peu
ye a pressé a bimisi yango a parti ya poto parce que kenda kana poto c'est ça et que kuna sikoyo sabem sabam na sasem ne eko kamata ba bamboka bam et pas ye a zakotinda ye la bangi Uganda banani Rochon a zakotinda banzembona ye mna zakotinda mais ce qui a tindi il faut ba société wana etinda mbongo na poto na sabam na sasem sasem na sabam nde ukamata mbongo etindeli sabam mama tango bango bakotinda ikomi na sasem yomo ko yebi batoyo kombo kutuna moena tanga bango yati basoki na tangi iko za sasum za sasum papa kasando aki afilie na sonika vous affiliez la sonika tilelo tina lelo banda tatanga karadat tanga dat nangona nazali affilié depuis le 7 au moins kuna le 7 janvier 1971 banda 71 vous affilié na sonika sikoyo sikoyo mama oyo na l'air moko période moko toza ko zwa mbongo ata mike toza ko zwa on a sabam à Zakotine par intermédiaire de Yesoneka. Mais maman, banda kaka 2005, tina le loyo. Kutwa awa don na zali na za malade. Talaka li suna na yoye. Et puis na zanda hernie verticale. Mbongo kosu, komi salisa ezate. Bo salisangai, fashi na biso. Merci papa Kassanda. En tout cas, mbela na yo ekokoma po bayimbo ka bale bele ba kokomisa penza mbela na yo wani yalaki makambusa laki mambo muzike mama tele na ngamuko mama tele afro shop balobi afro shop bokende kuna mbango na Rotterdam et pas mama tele manger bio chez mama tele na Rotterdam merci mama mama ndiki bonge na pesi ombote yona mama bijou kindinga na pesi bino bambote belé na mama ngamuko mama Magida Silva je vous aime beaucoup papa to komo kene mo mke kosuki sa parce que il faut au kata mais question la pour tous nos siko ezali que est-ce que na lettre oyo tablei atikela kio pe na lettre oyo batikela kio o bakomela kio e pa ya bana ya papa Izaidi est-ce que ça la démarche ya koluka mwana moko ya tablei to pe komika pe ko expliquer bango to pe ko laksa bango mikanda mama tika ngai na kutana kina président ya Copedim Pierre Mouona ndeko ya mama tete a pianga numéro na téléphone 099 54 595 nazako benga numéro wana et puis apesanga kutunda ni numéro ya téléphone ya nani excellence mama Yvette Tabu azam ministre ya culture et art azalaki Azala kapos kwa zate. Tango zate, mama. Nabenga, so nabengi pero, azana poto. Azana poto. Tina sikoyo. Namona kangai solution moko te oyo. Oyo bana Rochero, ata bana nani ya nani ya. Parce que bana ya papa Rochero ba otala biso nde to sola awa. Bango ba olobate, papa se a libera ki oke na sonika, oke ne kozwa ba droit na yo, wane ze suma kamo na bango te. Siko yo na sonika, ape ba mbongo utu go bima mwanda mbo bato pe ba mouni mwa mke ba futi futi bango. Esko kenda ki o kontinue ba demarche to pende inu? Mama, ngaye na zao yoka nani mwana na poto. Koto bonjour d'abord, chairman, papi Kassandale mo, onama. Yonde, landela biloko wana eloko moko ya malonga na kote ya soneka ya mbongo na ngai zate na oyo kutu oyo banda 2005 na zwi eloko te ya sikoyo nde nakotia motema tangosoni balobi te tokozwa balobi ke soki bakangi soki ye directeur soki DG
y a liquidation. Ce qui va gagner. Tu commences la carte. Tu commences. Merci, Mingi, papa, Cassandra. Tu vois que le lopo tout sur la masolo, oyo, wana outil que la yo, caméra, ou le bailobano, yasuka. Mais en botena tikelo caméra, papa, différence n'y a pas de musique à Kala, ou bien au Betaka, na musique à Lelo. Maman, musique à Kala, tu souffrir, Mingi. Maman ministre de la Culture et Art. Ngana zali inspecteur général en même temps assistant et coordonnateur ya Soneka. Bosale langa tout nazwa pension nangai. Na kokese 78 ans. Excellence papa Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Fuila ilusa. Mumuvula ilusa. Oyo ke langa mawa. Nazana maladie awa. Il y a quoi ça quand t'es kaka nakomuzala kolo wendo zelaki kaka mbala sukape azwaki akeyi akufine bien ngapi nakomuzela merci maman. Merci papa Cassandra. Voilà bana membre biso batakala masoya biso batakala tango moto akala ko lela boye biso pe batakala makile ko tanga motema to kapasi e ali kamuka ka ya moto azwa ba droit na ye moto ko koma mandia te fo moto azwa nde ba droit na ye makambo zo reveni na ba droit na ye donc ba kambia sokoda ba kambia sonika ba yoki ndenge papa Cassandra abeti mbela na ye wana ya mbotena tikela yo penza kamera o pesa sfoli lo bano ya suka po to kamwa ni misho ya lelo po masolo batakala e fo to sigisa po to zape na bato mususu oyo esenge Lito yamba wana okimambango kopesa kaka mbote na Jean-Claude Mabanzu il a dit il a fait mbongo contre mbongo na pesi mbote mama Adèle Keto na pesi mbote makasi esika wali kuna na pesi mbote belé na mama Jetou babi AGHS Mika babi bijouterie olingi ba bijou fantaisie ya kitoko olingi penza ba bijou fantaisie ya kitoko kende kuna na AGHS et pa mama Mika mama Jetou na pesi mbote makasi Mama Antoinette Luna na pesio pembote na Manus le banquier babi Manus le banquier na Liège boss na pesio mbote makasi papa Cassandra pesa message no ya suka message no soko ko adresser na Soneka soko ko s'adresser na mokonza mboka malgré ce lobby lobby amo me wana tikelo soko kamera o pesa message no ya suka poto kabo message na nga soko zaka na mokonza mboka papa Fashi Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo Après, nous avons eu le cambo de Ngaï. Il y a un droit d'auteur de Ngaï. Son cas, Maman ministre de la Culture et Art, il y a un cambo de 78 ans. Il y a une pension. Son cas, il y a un droit d'auteur de Ngaï. Il y a un droit de Ngaï. Yali mbongo na ngai na kansi na kukisi mama na ngai yo PDG Alain Sherman mbote mingi na bana na bakoko na ngai Dr. Cassandra et Dr. Kayembe yo mbote Suzy Kaseya honorable Kanku Mubenesha mbote mingi na pino batibotikali Nakatia, nani, mama, katakwa. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup, bana membre. Et à la kiwana, émission ya binongunda, masoya biso batakala. Wana tuyambaki, papa Cassandra ali penza, alanga nzembo, ya kalakala, wa salaka pe tangwa, achape bandimbo na ebele, abeta pe kuna na Olympia de Paris, babeta kakuna penza, du 13 au 19, en tout cas, bo sepe la ki, bo eba ki epe, tangwa beti mbela na ebite bana membre,
balaramote maboboto bako sa quelque chose pour na papa wana to sukisi awa pour na lelo na pesi mbote na mama Solange Mosimi na pesi mbote belé Manous le banquier ya José de Londres na pesi mbote Apo Firenze les parfums de bonne odeur ba grand frère na ngai na pesi bino ba mbote mbote mama ndi kibonge na pesi mbote na mama mami bosa botika ape na malamu na banda kuna bino ngana bino to kuta na mbala sima na ngunda sika lokole beti na mboka Shana zike bota mi makulaka Diagolo la nuze e makambo Diagolo la nuze e makambo Diagolo la nuze e makambo Amerika boyokae Europa mpe boyokae Azikuna boyokae Afrika boyokae Diagolo la nuze e makambo Abonevu masive ma Diagolo la nuze o makambo, Diagolo la nuze e bilengi, Diagolo la nuze o bilengi, ba image ya kalite, Diagolo la nuze o bilengi. Bana kala mwe, abone fou masive ma. Kasa fou bo sabone, giri giri bo sabone, bandalunga bo sabone, selepa o bo sabone, Bana bumbu bon sabone, ingwala e bon sabone, kisala mbato sabone. Diagolo la nuze e makambo, diagolo la nuze o makambo. Imolele o mama, imolele o mama, imolele mama tibu akongwe, imolele o mama, imolele diagolo la mokote, imolele o mama. Imolele mama tibu akongwe, imolele o mama. Ilole ya ngarege, o tonga juba o panjola, o teko ningo o putama, o pita jumula nje. Diagolo la nuze o makambo. Shana biso ya mboywe, to sabone masive ma Diagolo la nyuza ya mboywe, elaba tozela ki ya mboywe Dikabo tozela ki ya mboywe, ito ki yole ya lokoto lo zila mokulaka Diagolo la nyuza e bilengi, Diagolo la nyuza e makambo Diagolo la nyuza e bilengi, abone fu masive ma Abone fu masive ma, Diagolo la nyuza e bilengi Diagolo la news makambo, abonnez-vous massivement. Ciao, on est ensemble. Diagolo la news, nzambe mbonza pambolo mon fils. Parce que salim so esika moko a kitoko, toko ya na bendite na biso, ko salim so mitoko, donc les atlas. Yo moko, soko songe na eloko, c'est-à-dire les atlas classe. Je dis. Et je vous remercie. Bonjour à tous, c'est Kanda Bongoman à partir de Londres. Bon s'abonner massivement à Diagolo la News. Yangonde et Ali Kopé Sabiso, histoire et la musique Yamboka Nabiso. Histoire et pays. Diagolo la News, seule chaîne où Yokozoba Sango Yamboka et musique pays Yalukumo Yamboka. Kanda Bongoman. Bonne journée. Action. En tout cas, Vaneko, vraiment dans ces pays, à Oléka. Diagolo la news, donc somme, Kitoko Malili Pio, Magamunio, Sozalia. Sozalia, Likamuno, Sala, Likamuno, Sosa, Popagé. En tout cas, Luka Diagolo la news. On s'est trompé. T'as la pistole qui. Ouais, c'est le karma part. En tout cas, Banamai, Banoko, Namikili, partout, Kini, partout, Paiboali, Biso Mikolo, Diagolo la news. Vraiment, Boulandaka, Awande, Sika, information, Yara, Ozamorana Sauce. Diagolo la news, information, vraiment, la source. Vous s'abonnez, ébélé, massivement, Nébalobaka, la Diagolo la news. Information qui toque, image qui toque, Makamoutou qui toque, ma présentateur, ma présentatrice, qui toque, émission P qui toque, Diagolo, Diagolo la
News. En tout cas, peuple congolais, dans le monde entier, abonnez-vous à la Dégolo, la News. Où il y a la vérité, vérité, vérité. Donc, mutoazo ya koloba et ozo utana motema na yemoko bazo forcé été awa bisonyoso Dégolola ah chena solo makamba solo ba vérité vérité na vérité to boyan de polémique ah. Dégolola News. Bino nous sommes tous abonnés. Na Dégolola News. Ozala nani nani nani. Ozana flat na yo. Ozana pressing na yo. Oza na wenzi na yo. Luka Dégolola. Talabiso batata munene. Mbuta zwezwe. San Dégolola News. Oye banate yaka. Yaka, yaka, na Diego Lola News. Ndo ozuki toko, ozuki lengi, ozuki visibilité, ozuki clarité ya vie, na Diego Lola News. Diego, Diego, Diego Lola News. Lokola beti na mboka. Chana zike botani makulaka Diegolola nuze e makambo Diegolola nuze e makambo Diegolola nuze e makambo Amerika boyokae Europa mpe boyokae Azikuna boyokae Afrika boyokae Diegolola nuze e makambo Abonevu masive ma Dégolola nous est au macabo, Dégolola nous est bilégi, Dégolola nous est au bilégi, ma image est à qualité, Dégolola nous est au bilégi. Banakala, oui, abonnez-vous massivement. Kazakou, bon s'abonner, Girigiri, bon s'abonner, Bandalouba, bon s'abonner, Selebao, bon s'abonner. Bana kumu bon sabone, Yimbala e bon sabone, Kisana mombato sabone. Diegolola news e makambo, Diegolola news e o makambo. Imolele o mama, Imolele o mama, Imolele mama tibwa kongo e, Imolele o mama, Imolele Diegolola mokote, Imolele o mama, Imolele mama tibwa kongo e, Imolele o mama, Ilole ya galenye, O tonga juba o panjola, O teko ningo o putama, O pita jumulate. Diegolola news e o makambo. Chana biso ya mboye to sabone masivema Diegolola news ya mboye eloko to zela ki ya mboye ikabo to zela ki ya mboye ito ki yole ya loko to lo zila bokulaka Diegolola news e bilenge Diegolola news e makambo Diegolola news e bilenge abone vous masivema Diegolola news e bilenge Dégolola News Makambo, abonnez-vous massivement. Ciao, on est ensemble.